Bonjour à tout le monde, Zangam Tunabino, toujours Maître Jurai, l'homme du ciel, autrement dit Gilmas, Bamisu Soupe, en tout cas Bakota Kanandenge, Kosakanate, Kobenga Pena, inspecteur Yanit. Nous sommes en Azouakango, Pena Senga Pena, merci, Nabino, tout au Boza, au Salama Kambouana. Madi Wembo, Alobina Kola Late, Abaminga Pekombo, encre correcteur, en tout cas merci à trop. Mais les Lone Kolobela Pena, ba défi Oyo, Ezana. Et dans le mouvement, il y a F victime, il y a na fali poupa, en tout cas, aigle, makambu y a un orchestre, na yoko bandela, na yoti na suka, il y a pesa pena biente. Quand on regarde grandeur, il y a un pesa, grandeur, il y a un internaute, un chroniqueur congolais, il y a pesa yo, ba oyo futa ka mingi mingi, il y a la kisa yo, il y a pena likolo. Mais eto toza kotala makambo za koleka na kati en tout cas makambo za penda likolote eza penza ya kokita eza kokita na se e comme neti décle moko boy toza komona na carrière ya fe ya fali pupa na carrière ya ba F victime nyoso eloko na ko epengle en tout cas eloko ali boso na koloba eza nini concert ya Cotonou oyo oti kobeta na Benin en tout cas eza concert moko ya Sony. Natika la kumona koseri ya boete, podium eza ya kolala. Podium eza ya kolala. Na ebite soki koseri yango ezalaki ya ofele, soki ezalaki penda ya kofuta. Eske fali ya futa ki ba mizisien? Soki ezalaki penda ya kofuta, eske ba mizisien ba sala ki repetisyon? Atuka, soki biso batu totala ka penda mizike na, ndeng, na pozisyon nyoso, to bokomona ete na podium wana, batu nyoso bazalaki ya kolala. Ba musicien bazalaki kobina te ba yemba kite en tout cas orchestration zalaki futi ko bandelana ba instrumentiste ti liboso futi eloko mususu pe na ekotala banzembo programme banzembo obo chaki wana par rapport na public e simba kite mutu oyo azako sala ba programmation banzembo en tout cas le londe na ndimie te fali alo asala kama kamune ye moko ndenga lobaki 80% ezalaka ye sika 20% wana soko bandi ko kabela chaque mutu na orchestre wana ezako la kisete vraiment batu basala kate po soki en tout cas chorale ya orchestre o ezako bima pena libanda ko presenter mboka bazako yemba na niveau wana en tout cas il faut babenga ta mutu neti robino mundibwa sala makambo wana po ye akose pesa batu atana ko bina po ayi pe ko yemba te fali fasami kitisi orchestration na ye e komi futi Shana ye, eza mabe okorale yembi penza mabe, batu wazako bina, eloko kaya bimika ka neti bie pona couleur uniforme balata kinde, ezako bimisondire basala ki makamu. Mese botali kote da sepeza la ki futi. Mabu muminene, soki boza lisusu na nini, na force ya kobina lisusu te ya koyemba te, bo demisione, bo tike la fali pupa aluka, a rekrite lisusu ba mizisye oba wazala kapable ya kopesa, Ako pesa ye makambu. Ba mizisye ya fali pupa nyoso bakomi mabumu minene. Estetike za isusu te. Baza kubina na fiel. Amemte loko na poche za te. Pwe ya mi bale. Wana lobeli konseri na bangwa Cotonou. Dezem pwe na zo lobeli ba texte. Eloko mususu bobo sana te za ba texte. Oyo fali achena ba miziki na ye. Oyo za kumema libanda. Ba texte eza na fote. Ba texte ba nzembu na ye nyoso za futi. Banzembo za koyemba kuna, banzembo za futi. So, banzembo oka ka za koyeba na ba tokosi ya fali pupa o tokosi de. Na en, eza banzembo oyo, anini, ayembi kaka na nani, ayembi ya ba featuring wano ya boostage, nde za koyeba na. Banzembo nyosu o ayembi ye moko, ezo yo kanate, yango azako force batuba, azako force kobeta ango bara ba konsere bele. Me batu bazako kuprende banzembo wana te. Chance za ba peyi francophone ango bazako benda mwa parti. So to compare wana na nani. Na Inos B o ya beti na nini. Na Bamako na Mali. Boko mwana faso inani Inos B batu bazako yemba penza banzembo na ye. Bazako bina na ye. Doke wazo mwana nini. Kohezio parfait. Harmonieza pena parfait entre ba musicien. Na bafane na ye. C'est ça la musique, c'est ça l'art, c'est ça le professionnalisme, c'est ça le talent. Batu bazako force fali,
kokoma bien kokozala meilleur mais tala na ndenge ya logique tala eza penza te fali aza ko forcer eloko to kosenga na fali azonga na nini na studio lisusu abi misanzemu mususu pona ndenge makambo eza okende se totali faso de tao yo funeni oyo a tokos de bimaki ebimaki ezalaki soki konte 80e sur 200 ba top 200 ya na niveau ya France mais herbo zolobelaka bolobaka bongo mais na niveau ya Allemagne ezalaki na top combien na niveau ya Angleterre ezalaki na top combien ça makambo ya musique bokomo lobelaka kaka na France e bongo Allemagne Angleterre Belgique Congo Tanzanie soki Afrique du Sud eza bazay konta mon numéro combien lelo na France sika ekititi na ekomi na 192 ezolongwa na de na liste ya meilleur ya 200 parce que eza biloko ya nini ekendeki na liboso na niveau ya 80 parce que nzembo ememaki album wana ezalaki nzembo ya Nino yango sika bato bazalaki curiosité na curiosité ya koyoka ba nzembo wana parce que Nino mutu azalaki liboso na makambo wana eza neti Nino mutu atelemelaki album yango ekendeki na ba niveau ya 80 sa Nino album wana ngaki ekoma pe kuna te mais lelo sika bato bazalaki kopare makambo nyonso na lobaki bopesa nze album wana 1 mois bokoyoka lelo elimwe na top 200 elimwe ekimi parce que banzembo ezalaki biete ba texte e naza kolobela texte ba son eza penza penza te ba son otoza kolobela eza ba son otoza koloba na ndenge ya ko kumisa e kaka me na ndenge ya batu op soki mutu afandi abandi koyoka banzembo eza na texte te nzembo eza na harmonie penza te eza banzembo balobaka ba vite fait ba courte joie nde banzembo ya tokosi oyo album selonga ipo na somba ki banzembo yango sika naza kolobela ya donc na uti kolobela concert na ya kotonu ndenge eza échec a ba texte na ye eza échec fois zonga pena na studio asala album mususu ou bien abimisa kasata single moko oyo ekoya ko remonter morale ya bato et puis lika mususu pe makambo aza kosala na age na ye ba delire oyo akomi kosala eza susu ya age na ye te fali olekisa age wana oyo eza ba age na yo te mwana na yo makambo oyo oza kosala eza makambo oyo mwana na yo kosala mwana na yo mobali wana oazalaka na elongi ya Yuri Kalenga mwana wana nayebi kombo na ye te me soki markosi soki nani wana mwana wana nde aza na kapasite ya kosala ba delire oyo yo oza kosala mutu neti inosbi o antukako kozwa na kimobange eza pasi kozwa na age aliku ya mobange ya mukimukolo eza bien te mutu neti inosubi azwi mutuka asombi mutuka alobi pe nasombi mutuka nanga na mpona ba makambo alingi kosala mpona albume na ye asika asali acha na ye me yo telemaki ozalaka zuwa motema mabe jalousie yo mpe olakisi montre na bakarte de crédit eloko nazoloba sika verité ezobima mpona biloko wana mutu neti Samuel Etofis aza na montre ba plus de 1,500,000 asomba yango etikala jamais kokoma na YouTube tomoni age maturité bato ya maturité bango wana bato bazwa mbongo na tongo deja bango wana mbongo ezwami azwi pe bomengo asali makambo na ye me asaleli yango kijalelo te me mutu lokola yo okende kosala kompetition ba delire moko na inosubi place moko e n'importe quoi ebongo soki okomi kosala delire ya bongo ebongo mwana na akosala delire nini yango sika pe inosubi akomi kobima na mwana na yo deja yango nayebi te soki obanda kosala badelire ya bongo sika ndenge nini mpo ekobanda kosimba esusu te obosala bakompetition yo na bokilo na yo ekosimba esusu te biloko ya boye fo koelimine na entourage na yo mutu aza kotinda yo kosala biloko ya boye aza bien te eloko ya mibale mpona bakarte de crédit bakarte wana fali komi kosala publicité bakarte wana mais eza bakarte na ye te eza makambo ya publicité mpo aza kolobela karte ya oyo karte ya boye karte ya boye mpo eza clique mpo bafani na ye mpe balanda basala biloko wana eza publicité biloko na ye te bolanda makambo wana te inosubi ye alobi na sombi mutuka soki oza pena kosala badelire na ye inosubi somba mpe mutuka totala mutuka kutu eza mpo ba image naza nango te soki nazwi yango avana na nini video oyo na olakisa bino eti fali azokoka kutu koparke mutuka te azokoka koparke mutuka te na niveau ya poto azokoka te aparke soki plus de 10 fois po aparke mutuka
En tout cas, ma kamba kolobaze belé même. Et ça, ma kamona za kolaxa ba dekle net mbima ba ebandele ya dekle ba signe ba solo ya dekle yango et déjà na za kolaxa bino. Boko pesa nga un jour rezo. Et na bisa ki bino ete Bramsito a sukisa ki etembe. Bondimela ki nga ete melelo. Bo mona ki boyoka ki verite na suka. Nino ba soani. Solo mabe déjà. Dajupe koyokana eko solo wane kobima kalate parce que makambo za koyapona nani le padre makambo ebeleza koyapona fere gola yena nani oyo na Gims botiaki tembe bokoyoke loko. En tout cas, on est dans les bons. Ciao.